Alléluia. Kembo na Yesu. Merci Seigneur. Topamboli nzambe na bolingo oyo nzambe apesi biso na mokili oyo bolingo eza munene. Nzambe topamboli yo po ozali Yahweh. Po ozali lolaka. Ozali celui qui existe. Ozali oyo azalaka. Ozali munene koleka mokili mobimbo yo. Yangwana ya solo nzambe tango invite na ya na loboko na yo. Na mona ki loboko na yo leki mokili na likolo petina se. Na tambola ki na loboko na yo. Na mona ki ndenge eza munene. Tango mususu na lalaka na loboko wana. Emmanuel azola msanga zo tuna ngai oyebe pa olali. Olali na loboko ya nzambe na yo. Na lamuki bona sutuki. Na yo kisomo nzambe oza munene trop. Bato bazozo ayo na dimension ya bato. Bato bazozo na dimension ya création sali. Lokola likolo na se bato bazomono ndenge wana, moza ndenge wana te nzambe. Oza munene trop koleka eza na dimension te. Eza na mesurage te nzambe, oza munene na likolo babangaka yo mingi. Na likolo balandaka ordre na yo. Yango na yo Yesu kitina mabele. Po nzambe pe mabele landa ordre. Bamona ko oza nzambe. Bamona ko oza autorité. Bamona ki oyoko kokisa 6e jour. Oyo na biso ezali 6000 ans. To côté déjà la frontière ya millénium. Pour 6e jour ese bandi kokoka déjà. To bandi koyoka solo ya millénium. Millénium e bandi déjà. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus, Seigneur. Kembo na Yesu. Pour le royaume. Il y a Yesu qui tient à ma belle. Kembo vive le royaume de Jésus. Que je célèbre toujours le royaume de Jésus. Que nous célébrons ensemble avec ceux qui ne connaissent pas Dieu. Ceux qui viennent de chercher Dieu. Que nous soyons ensemble de célébrer le royaume de Messie Jésus. Nabolingo na Yesu Nzambe. Par l'autorité de la croix. L'autorité suprême. L'autorité élevée, sanctifiée. L'autorité jurée. Pour du bon de tous les jours que tu es Jésus-Christ de Nazareth. Oh Seigneur, oh yeko kokisa, ozamo kokisami, poza lolaka, ozali oya kokaka, na kombo na Yesu, na mokili oyo, oyo tozali, oyo yo leki mokili, oyo zako kokisa mokili, au nom de Jésus, to pambole na kombo na Yesu, to lobi amen. Alléluia, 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 alléluia. O azali papa elina bino boyebi. Merci mingi, prophète Elinzeza, le prophète de l'éternité. Pour le Nzamba Zobeanga, le prophète de l'éternité. Et ça qui n'a monté à ngate, et ça qui n'a makanisi na ngate, muta uta musulman, aibi biloko wanate, aibi makambo ko na ba prophétie te. Mais Nzamba sana bolingo. Nzambo ya pesi biso bolingo na ye. Oya lobito sala na bolingo na ye, po akokisa lolaka ni loba. Oyo Yesu azako loba. Et azoloba ngo na Matthieu 5 tokotanga yango na Matthieu 5 Yesu azoloba ata eloko moko te oyo liloba ilobani ata lettre moko te ekotikala avant likolo na se e kweya e bunga. Alléluia. Donc lilobo tozoloba po toyeba ke eza liloba o eza munene ya Nzambe. Eza liloba o eza mobimba ya Nzambe. O eza munene na ye na kati na ye liloba. Tozo sakana na liloba. Meto yeba liloba tokoki ko sakana na yango te. Po mokilo enyokwami ata na Eve babebisaki. Po baningaki koyoka ordre ya liloba te. Bayoka kitende yango na mokili kufaki. Me Yesu ye po abikisa biso na liloba kaka. Alandi nzela ya liloba. Yango na awaza koloba. Et dans le verset Matthieu 5, 16, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. En effet, je vous le dis en vérité, tant que le ciel et la terre n'auront pas disparu, pas une seule lettre, ni un seul trait de lettre ne disparaîtra de la loi avant que tout ne soit arrivé. Eloko moko te na liloba Nzamba lobi ata lettre moko na kati ya liloba
ekobunga te soki ekokisami te. Avant likolo na mabele et disparaître. Donc l'être nyonso yo nzambe alobi ekokokisama. Yango na Jésus asongi pona ko accomplir liloba ya nzambe. Na yebisaka bino Yesu alobaka na nga lere nyonso. Alobaka Eli ndima ngai o nazoloba na yo. Eza solo. Je suis l'accomplissement de la parole. Je suis l'exécution de la parole de Dieu. Oyo nyonso ngai zona ezoloba na munoko na nga Eli ndibaka yango na kokokisa yango pona zala bomoto. Mais na bonzambe naza deja na kati ya Yesu. Alors nde yango nozomona tozoloba lelo likambo yo oyo tofandelinga na bino totelemeli yango toyeba eza titre oyo tozopesa na volonté ya nzambe. Oyo titre lelo tobengi yango ezali qui va changer le plan de Dieu au Congo RDC. Toloba au royaume Congo. Qui peut changer le plan de Dieu? Nani akoki ko changer yango? Nani akoki ko changer plan oyo nzambe atiena mona na ye Elinzeza? Nani akoki ko longola yango? Nde ntina ya révélation oyo lelo eza yango wana. Merci beaucoup. Tokolanda yango tokobanda na version oyo tokolobela lelo ezali vraiment tokolanda yango malamu. Donc tobandi oyo nazo répéter kaka mais eza message divin. Donc révélation na kati ya révélation oyo nazo zwa na kati na bonzambe. Donc nazwi oyo nzamba lobi na ngai ainsi déclare l'Éternel. Le royaume est vérité. Le royaume est lui-même Dieu. Le royaume est un arbre. Awa ezalaki na date toujours toujours qu'on parlait par le mois d'avril là. Révélation toujours sur le mois d'avril 2018. Alors nzambe à chaque fois ayembelaka ngai nzembo oyo nzamba poni yo osalela ye na nzoto pe na motema na yo mobimba nzamba poni yo. Nzamba zoembelanga nzembo na leo nyonso. Nzembo mususu nzamba zoembelanga leo nyonso eza nzembo nini? Telama Yesu Kristo azali koya akoya na etumba ya Satana. Iso tokotelama na ye tokotelama telama Yesu Kristo azali koya na etumba ya Satana. Iso tokotelama na ye. Nzambe année passée ayembelinga ngo même ata ba 6 mois. Ezo akaka pok azo signaler que ça y est déjà. Aye kolonga etumba ya Satan. Za koleka. Tozana message musu tozui toloba moi message ebele pesunga mwata muke na sala vidéo. Nzambe atuni question ye moka atuni. Atuni royaume ezali nini? Nzambe répondre ye moko. Alobi royaume ezali nzambe. Donc tant tolobaka royaume eza nzambe. Nde ya wana bozolunga waya kokota na ba prière na biso te. Soko lingo nzoto na yo changer. Soko lingi vie na yo changer. Yaka koyoka mateya oyo. Pourtant to sambelanga na ba prière na biso. Seigneur pas solo na biso na kati akomisela na biso. Tango yo so yoka vie na yo changer. Ezo changer. Soko sana kondima. Oko changer. Tango so yoka maloboyo. O eza malobezo uta na yemo ko nzambe. Na leki. Nzamba lobi biso tokobanda kojire. Tokoti na bokonzi ya royaume. Nzamba lobi tanga tuni royaume elingi koloba nini? Royaume ezali nini? Nzamba répondre biso yemoko
royaume ezali nzambe. Oyo Yesu azakoloba, le royaume est parmi vous. Oyo Yesu alobi, cherchez d'abord le royaume de cieux. Le Père connaît vos besoins, vos désirs, et il vous donnerait. Bondima, iboyamba nano nzambe. Cherchez d'abord le royaume de cieux. Nakati ya ba déclaration na biso, on nzamba pesa biso les 6 déclarations. Nzamba tuna ki biso question. Atuni biso, qu'est-ce que le royaume de Dieu? Réponse ezali. Ils ont 2 catégories. Le royaume de Dieu, c'est un grand temple qui existe dans les cieux, par ordre, par la loi et par la gloire de Dieu. En deuxième catégorie, le royaume, c'est le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Donc, Yesu azanzambe. Bunzambe na so mukili mobimbe comme na Yesu. Yangona Yesu alobi royaume ezali nzambe. Pour te comprendre bien. Ozomona. Nzambe alobi biso tokobanda ko jire. Nakanisi vous vous rappelez na sala vidéo mo na kende na Kinshasa. Na vidéo wana ezaki na makambo ebele parce que batu ya gouvernement lokola to invité ki bango bayaki pe kozwa ba image nazaki na idée ya mabete na idée ya politique te na ebike nazopesa sango ya nzambe bonne nouvelle pour nzambe kende kopesa bonne nouvelle nzambe tinda kinga na jire na Congo na kende ki ko jire ba image ezali na kende ki ko jire pona nini na kende ki ko jire Congo ezalaki na maboko ya Satana. Mais na kende ki ko jire po nzambe azongisa Congo na maboko na ye Yesu. Mais nzambe tindi o ya poni. Yango na nzambe azotuna question. Nani akoki kolongola plan na ye na Congo? Po nzambe satindaki Élise za mwana na ye. Akendeki ko jire na Kinshasa devant 250 à 300 personnes, hommes de Dieu, même les membres catholiques, basi bazalaki wana. Ba branamise bazalaki, ba réveil bazalaki, ba tubayake belé. Na jiraki devant bango, bino bomona ngweza likamba osakana. Tamutolo bagake na nzamba tiningana kendo ko jire. Bino bomona kango eza liyoto, ou beza muziki, ou beza ba réunion balabala, ou beza ba makambo ezoleka na ba église. Non, ça c'est le royaume. Nde yongo nzamba tuni question. Royaume eza nini? Il faut toye beloko na royaume eza église te. Non. Église azali mwasi oyo Yesu aye kobala. C'est elle qui est l'église. Royaume eza nzambe. Yamoko nzamba zoloba. Combien de fois nzamba zoloba na biso? Que ceux qui elinze za zoloba, eza elinze za zoloba te. Eza ngai Yesu mutu na zoloba. Bino bo kanisi ke nga nazo blasphème nzambe. To nazo kosela nzambe. To nazo fabriquer yango. Mbala boni na jire na miso na bino. Yango nde nazo loba na kende ki ko jire. Pona yebi mukumba nzamba tie na kati nanga. Eza mukumba ya kosakana nango te. Mukumba nzamba tie na kati nanga eleki mokili mobimba parce que Jésus-Christ yaza mukumba ya munene na mokilo. Au nom de Jésus. Il faut te comprendre que loko. Na ningi to fungula mitema na biso. To zala ba égoïste te. To zala ba to yo baza kolala pongi te. To la muka s'il vous plaît. To continuer. Donc to banda ko gérer na ba poste clé nyonso ya Congo. Ezala na pastorat na niveau ya administration. Donc to banda ko gérer na ba poste clé. Na lobi na ba poste clé. Na ba poste ya ba responsabilité. Nzambe sa lobi nanga déjà rassembler ba représentant ya Congo. Mais nazoko ko rassembler ba représentant ya Congo te. Po ba Congolais bazolongo yoka te. Mais tango ba représentant ya Congo balingi ko yoka te. Mais bazo sala nini? Ba bimi responsable na malheur ezoleka na Congo. Pona passion ezoleka même na bino moko pe bozana passe. O bofandi na ba poto partout na monde. Mais bozana lesité bozana kimia. Vous êtes les riches du monde. Vous êtes les privilèges du monde. Mais bon, comme il a la bateau, donc il y a un mukilo. Mais bon, ça va privilège ya nzambe. Bon, ça va représenter ya nzambe, liloba ya nzambe. Au nom de Jésus. Mais bon, ça là la pongi. Pour bi yoka eleki mingi. Bi kota eleki trop.
confiance ezana Seigneur fukama sambela sokozo ndimate ezala yoza pasteur ezala oza évangéliste fukama sambela tuna nzambe makambo oyo papa oyo azoloba benganga ata musenzi oyo azoloba na ndimi yango loba oyo po Yesu na nga mpe bafingaki ye bamonaki ye azaki ntina te tuna nzambe ayebisa yo musenzi wana azoloba aza nani. Pour Congolais, non. Eza too much. Congolais na caractère ya ba Congolais, orgueil et fanda lokola monument na mitema na bango au nom de Jésus. Toza ko perdre temps, mais tozo perdre pas ces autres continuer na Congo. Bana wana bazo ko fabino bozolia bomela ba miliki bozolia bangombe banine. Mais le peuple meurt là à cause de vous. Tous la responsabilité. Fobino boluka liloba ya nzambe. To bengana ensemble. Ba représentant congolais, oza pasteur, ozali docteur, ozali nane. Plan oyo mutako longola ngwa zate. Nazo yebisa bino. Mutako changer ngwa zate. Boko vieillir, boko fi bozongi na se. Plan wane etikali. Nazo yebisa bino. Tango oninga ki amote. Ok, na sa mabele, on continue le jugement. Tout continue. Nzambe alobi, oyo message nzambe azo pesa na mwasi na nga, mais azo pesa ona na bana na ngai ya basi ya mibali. Mais na ko pesa mo po eza liloba, eza ya nzambe esengeli to propager yango. Nzambe alobi, bino bana ya mama Shaida, mwasi na nga komona ye mama Shaida. Bino bana ya mama Shaida, bo pesaka ye mbote, bo bezaka ye na front ya elongi na ye. Donc à partir awa, faut ba ya ko pesaka ye mbote wana. Parce que Nzambe a déclaré que moi sina ngai, albi na ba mama nyonso. Moi sina ngai exceptionnel, ndenge Nzambe a déclaré que ngai pe tanga benga Jean-Baptiste. Alors tu as le même Jean-Baptiste. Alors baki na ngai ke na batu nyonso bazana mukili. Oyo aza lokola yo azate na mwasi na yo. Siko awa nzamba zo tombola pe mwasi na nga azwa position na ye po bino pe bozala ba témoin ya makambo tozoloba. Na zoloba yango bino pe bozwa témoin. Pe nzamba lobi na mwasi na ngai mama Shaida azala exemplaire ya ba mama ya Congo, même Afrique mobimba. Ya ngona nde biso nyonso to sambela to chali kambo na mabondeli boto cha mama Shaida na mabondeli pour mama Shaida azwa position na ye au nom de Jésus. Merci mingi. Ngai pe nzambe tango na bandi ministère oyo nzambe pa lobaki na nga bana po baza bana neto boti ba pesaka yo front na front na yo ba pesaka yo mbote na maboko te ba banda ko pesaka yo bize ceux qui bolobaka bizu awa na front au nom de Jésus. Donc tozana royaume oya solo pona kolobela yango bien. Tango na monaki mutu ya Yesu ezu Afrique mobimba. Mutu ya Yesu ezu Afrique mobimba alati couronne oyo ba crucifié ki ye. Sikoyo na front na ye ezalaki kobima lumière. Lumière wana ezokende mokili mobimba. Lumière wana ezokende mokili mobimba. Nde na front na ngai nazana lumière ya Jésus Christ de Nazareth. Na motema na ngai nazana bolingo ya Yesu. Toyebaka likambo. Nzambe aloba na ngai na tia yo na kati ya lisu na ngai. Nzambe tia elinzeza na kati ya lisu ya Nzambe. Tangu nga nazo tambola boye Nzambe azomona bino. Nzambe asalisa nga voyage moko na kati ya révélation nakendaki na Brésil. Na yebite soki se na loba yango. Nakendaki na Brésil. Na Brésil kuna tango na komi nazomona ba musicien ba betaka musique na balabala. Na babutu wana bazobeta musique bazobeta. Oh. Soki komi na batongo bake kolala lala. Ba instrument tikali libanda batiango bariba bakangi mo basinga boye
Donc vina bango Brésil eza mboka ya nzala ya pasi pe mais eza pays oyo pe ezolakisa ke baza na mombongo mais peuple na bango baza trop pauvre mais ozomona ke nazotuna bato awa nga nakomi na mboka nini donc nazomona lokola neti bakako bwaka nga esika moko nayebi epai naza te nazokotuna bato awa nga naza na mboka nini bazorépondre nga te ntina ko natuni papa moko bazalaki wana est-ce que awa eza mboka nini alobi na oza na Brésil epi naza na Brésil mbala moko nalamuki na comprendre que Seigneur amemaki nga kuna mpo atala makambo ezoleka na Brésil atala ba-Israélite oyo baza éparpillé na bakota wana amonaki bango nyonso donc naza na kati ya lisu ya Nzambe pe soko ozoloba na nga Nzambe azoyoka yo akorépondre pe soki alingi soki epai nga nazali Nzambe azomona yo bien yo ozomona nga me Nzambe azomona yo tokotala makambo nini Nzambe azoleka donc nde yango wana asengi ke bana mike bakopesa ngo mbote na maboko te po bana wana Nzambe alingi bazala ba champion du monde bazala bana bakosala makambu ya minene bazwa mapamboli wana bana na biso na zoloba au nom de Jésus naleki wana awa Nzambe aza kotuna peuple congolais Nzambe alobi bon peuple congolais est-ce que tokoki ko changer mitema na biso te hein peuple congolais est-ce que tokoki ko changer mitema na biso te Nzambe yebi ko sonde mitema na biso oyebi David azo sambela alobi l'homme du cœur de Dieu obazobenga pas selon le cœur de Dieu mais l'homme du cœur de Dieu Nzambe azo sambela Nzambe alobi sonde motema na ngai muto yo aza motema Nzambe moto Nzambe lingi ndengwana azoloba pe na Nzambe sonde motema na ngai na lingi nazala donc sanctifier lokola neige malgré yebaki ke Nzambe alingaka ye mingi mais azosenga Nzambe asonde ye soki aza na likambo azosala ya mabe achange motema na ye soki erreur ezali Nzambe ayebisaki awa ozokende bien te alingaki likambo wana David alingaki yango mingi ata ntango azotya Nzambe asali recommandation ke Salomo akofanda na trône ya Nzambe ya royaume ya Israël na mabele po trône onga elinzi azala fandi ezali trône ya royaume ya Nzambe na Israël na mabele fo toyebaka eloko wana toyebaka ke eza monene eza trône moko te na mabele oyo ekokokana na trône ya Nzambe na mabele eza te oyo atie tembe totelama tolobela yango oyo atie tembe totelama nakanisi bato na mokili bakomona Yesu te donc awa Nzambe azotuna est-ce que tokoki ko changer mitema na biso te tokoki ko changer yango te mitema na biso faut to changer vraiment tozo bossa na ke jugement ezali pe jugement c'est bandaki enlèvement spirituel tozo mona bato Nzambe za ko enlever et bandaki déjà Yesu alobi na koya lokola moyibi et c'est bandaki déjà tango yepa na yo yebite yango na nde nazoloba lero nyonso ya solo na kombo Nzambe nazoloba na bandeko na ngai ke nalingi nazala occasion de shit pour na bino te pour boko juger personnalité na nga na lero wana bozo juger Nzambe bozo juger ngonga te bozo juger Nzambe nalingi fona yebisa bino pour na tia bino na prudence nde awa na yo komona namoni na zako tambola namoni image ya Afrique ekomi pembe nazotala image ya Afrique boye pene ye pembe donc ezolakisa ke Nzambe asukoli déjà Afrique tango tolobaka Afrique c'est Congo fuboye bango bien po Congo nde wana nde Afrique o tozobenga Gloria ezali nde Congo o tobenga Royaume Congo na continue awa namonaki na vision nazomona mundele moko aza mundele nazomona aza mundele ya papa namoni ye azali
kolongola basalite aza kokombola azokombola azolongola basalite devant ngai na telamaki wana azobongisa bongisa yango azokombola mpona kolongola basalite nyonso ezaki wana. Alors j'ai compris que ezali nzambe aye kosukulela biso terrain ndenge alobaki na Yesu ke akokanga ba ennemi nyonso ya Yesu akotia bango na se ya makolo ya Yesu. Nde yango wana verset wana e accomplir na ansi eza na kanisi te mais verset wana eza na Bible. Au nom de Jésus na leki awa nzambe azoloba topesaki yango titre libération du Congo. Libération ya Congo ezali na makanisi ya nzambe me na makanisi ya moto te. Ozomona tango tozoloba mo libération elingo loba nene bato babiki bato bazalaki na bowumbu bato wana babiki balibere bango yango na nzambe azoloba wa libération ya Congo ezali na makanisi ya nzambe me na makanisi ya moto te. Cela veut dire nzambe moto akolonga yango pe nzambe sa longi yango. Donc makanisi ya moto pona a libérer Congo na yebisa bino bakoka ngote bakoka te. Nzambe depuis atineki mwana na yake ndeko jure libération ya Congo eza na ye moko Yesu Kristo. Libération ya Congo eza na Jésus Christ de Nazareth. Eza na makanisi muta kokiko na yebisa bino oyo nyonso baza kosambrouiller kokende pa ya mindele kokende na ba Rwanda kokende soki na wapi na yebisa bino bazo salaire moko grave bazo perdre de temps pe bazo salaire moko grave pour nzambe sa yebisa déjà lokwa na mingi asa pour libération même kaka ndenge nzambe abengi ngai pona likambo oyo eza nzambe kaka kokokisa ngo eza na musuni na ngai oyo te pour vous dire la vérité ngai na loba eloko wana eloko ngana lingaka na nzambe eza bolingo na ye pona ngai l'amour de Dieu me suffit na musuni nazana tina kowele la pouvoir te bo quantité te mais ezali plan ya nzambe eza plan ya nzambe plan ya musuni ya ngai te eza plan ya nzambe nzambe alobaka na ngai lere noso bo kontina yo eza ya likolo eza ya mabele te bo kontina yo eza ya likolo eza ya mabele te oyo kokoka kolongola ngo azate tozo kotala ba verset zolobela au nom de Jésus. Libération ya nzambe ezali kaka na ye ya Congo eza kaka na ye moko nzambe pesa kokisi yango po bino bolingo ndima te yango na bozo traîner. Alors donc to continuer nzambe alobiawa kaka o toza na mois avril révélation tozo ba ya 5 avril nzambe alobi bato bakomona bokonzi na ngai na miso pe bako vivre yango bato bakomona bokonzi ya Elinzeza na misu ya bomoto pe bako vivre yango bakomona yango pe bako vivre yango. Nzambe alobi voici l'homme de la terre moto ya mabele oyo nzambe azoloba bakomona bokonzi ya Elinzeza pe bako vivre yango oyo bandimaka te bakomona yango pe bako vivre oyo pe bandimaka na fona bango bakontribuer na pele ya nzambe bango pe bako vivre yango pe bakozwa pe mapamboli au nom de Jésus. Awa nzambe azoloba lisusu nayoki nzambe alobi bon oyo nakoloba po eza nzambe alobi nalobi bien oyo nzambe alobi c'est ça que je parle nasa kozongo na musuni na ngate. Nzambe alobi Kabila est prêt de quitter le pouvoir oyo ezalaki na date ya le 16 avril. Kabila est prêt de quitter le pouvoir na leki soki bolingi naloba ngo mpe na français naloba ngo na anglais nakoloba oyo ayoka lingala ayoki soko ningi kotuna tobengana na do na koexpliquer yo vision mususu to continuer. Awa nzambe alobi Eli est le plan de Dieu. Elinzeza est le plan de Dieu. Nzambe alobi awa ngai moko nazoloba ngai nazali plan ya nzambe na kati na ngai nazali plan ya nzambe. Amen, amen, amen.
ngai nazali plan ya nzambe, na kati na ngai nazali plan ya nzambe. Après Jésus-Christ de Nazareth, oza le roi des rois, namoni akomisi nga, namoni na l'écriture, nazoti yango wana na image pona bomona, akomi je vis égale je suis. Non, je vis. Atie symbole ya égale Jésus. Akomi nga suna se, je vis la vie égale je vis Jésus. Na expliquer au moment que do bola na bien akomi je vis, donc je vis et nous le banene nazo vivre naza na vie et je vis nazo vivre égale Jésus. Donc ce qui nga nazo vivre c'est Jésus-Christ. Yango na lobaki ne bandele que Yesu aza munene koleka mokili nyonso to aza eloka koleka mokili mobimba soki mokili ezo vivre pour Jésus azali tola nango malamu tobosana ngo te eza munene na yebisa bino muta koko bika kaka na likambo oyo andimi yango biki akoti lola nazo yebisa bino Jésus est la vie. Nakena oyo mibale pona nandimola yango malamu. Je vis la vie. Donc nazo vivre na kati ya vie. Nazo donc je vis la vie. Donc nazo vivre na la vie. Yemoko Yesu apesi réponse nango alobi je vis Jésus. Donc nazo vivre Yesu. Nazo vivre Yesu. Je vis Jésus. Donc nazo vivre Jésus. Bino moko boso sola yango. Pas to yeba munena nzambe zandeke nene. Naleki. Awa nzamba lobi, leo tozana ba bonne nouvelle avec to makasi tolo alléluia. Alléluia. Bandeko na ngai, ba mama na ngai, ba papa na ngai. Na bana na biso bandeko na biso. Tokomisa nzambe na bulingo ya kitoko. Oya solo eleki nyonso la mokili bomona teke kaka po boza ba congolais nde boza ba bola boza bato liboso na mokili na yebisa bino makambo eza mingi makambo eza ebele donc nazo ninga na sa conférence de presse moko e ozala conférence de presse moko kitoko nazo pesa message na ba mindele ndenge nzamba sali bango pona nini a pesi pe message na ba noir alobi apesi message yango na ngina loba message wana na loba yango po mokile yoka yango donc tozoke ne malembe toleki wana nzamba lobi ndenge nzambe asimbi Congo ezali ndenge asimbaki Israël na tango ya kala. Donc ndenge nzambe asimbi Congo lelo ndenge asimbaki Israël na tango ya kala. Biso moko to pesa réponse. Zela na nona na sesana nzambe na lobi. Après nzambe lobi Satan de apanzaki mariage ya Israël. Yesu aye kozongisa yango. Alléluia. Alléluia. Bokumisa kembo na Yesu. Soki totali na synthèse ya liloboyo. Hein? Ndenge nzambe alobi ndenge nzambe asimbi Congo. Ndenge nzambe asimbi Congo lelo. Ezali ndenge nzambe asimbaki Israël na tangu ya kala. Donc eza kolobake Congo oyo nzambe asimbi lelo ndenge asimbaki Israël ya kala. Congo oyo ezali Israël. Nzamba zakaka na chemin. Nzamba changeaka nzela na yete. Achangeaka singa na yete. Nzamba sala kaka na nzela na ye. Soki bana ne baso yoka te. Abetaka bango bikoko. Alongolaka bango na nzela. A remplacer oyo bazo ya bazana mabumu. A remplacaka oyo baza ba fitir bazo ya sima. Nzamba so remplacer bango na oyo bazo yoka te. Yango nde nazolo bana bino. Nazolo ba pe na biso moko. To landa lilobo to banda ko fukama
tokumbisa nzambe Yesu Masiya po ekokami déjà parce que alobi ndenge nzambe asimbi Congo au nom de Jésus ezali ndenge asimbaki Israël na tango ya kala. Alléluia. Na tango ya kala nde tokoyeba ke image ya Israël eza Congo wana, c'est le même Congo otozobenga royaume Congo. Alléluia. Donc sikoyo yango na nzamba lobi Satan nde apanzaki mariage ya Israël. Jésus aye kozongisa yango, Yesu aye kobala Congo. Na yebisa bino na livre d'or o nzambe sabandi kolobela biso nana lobi makambo mingi te, nzamba lobaki tanga na koma Congo akobanda kosolola biso na livre d'or. Étoile kozalaka likolo ezomonana na mabele. Pe nzamba lobi epai elinzeza zali esika wana nde ekozalaka ezali noyau central ya mokili mobimba esika nzambe se positionne na likolo pona sala musala na ye na mokili oyo au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Ozomona donc nzambe aye kozongisa mariage ya Israël otozobenga nouvelle église o nzamba zotunanga Elinzeza qui va élever la lumière de l'église. Nana lobi Seigneur, c'est toi qui connais. Ya lobi c'est et toi Elinzeza. Nzamba lobi loba après quelques mois ayoko lobalanga loba au nom de Jésus, loba 3 fois au nom de Jésus. Église lève-toi, église lève-toi. Na lobi ndenge nzamba recommande ngai. Na l'air wana église de Jebandi. Mais mokili bazo mon église wana te. Po eza lokole botami sika. E bandi kokola. E kozala pena makambo nango ya sika. E kozala ndenge église blo bozo mona mona wana te. Na yebisa bino solo. Bozo mona makambo ese leki satana. A bebisi yango. O eze église telemi ya sika. Nzamba bana parler nga makambo église au terme na musulman. Nazomona tozana ba pasteur, nazomona église monene, porte monene ya pembe. Mi porte mo fumwa mate. Nazomona tozana ba pasteur, nasakutu nazalaki na ngoloba pe ya solo, nazana pasteur nanga oyo ba yamba nga ta ngana na yambi Yesu. Pasteur bon nzamba lingite na loba yango, alingite na loba kombo na alingite na loba. Donc pasteur wana na mona kiye wana totelami asimbi Bible batu musu bazawana ba délégué ya nzambe basoko no zo batu mususu po ba ya totelama liboso ya porte avant porte efungwama. Porte zalaki ya pembe kitoko ezana ba couleur na pembe lokola ba couleur verte ya bleu ya bien. Mena sabino nazalaki musulman, Dieu me parlait des chrétiens. Na lamuki na yeko yebisa na bengi pasteur wana na yebisa lokola yebiki na musulman. Moi répondre ça te beme ti lelo bato bandima ngate soki nzamba pesi nga message na pesa e o mona ka mta fande kimia azana ata mena koloba te po azo mona ga oyo aventurier oyo me bozo salerere ya osagana te ozo mona donc nde tozolo balikambo yo tola na o malamu que nzamba yeko zongisa Israël yangona lobi vive le mariage de Jésus, le mariage qui est entre le royaume des cieux et le royaume Congo. Vive le mariage de Jésus qui est entre le royaume des cieux et le royaume Congo. Ne bandeli ya kotanga buko tolobi royaume elingi koloba nini nzamba lobi royaume ezali nzambe za munene trop nzambe aye kobala mwasi na ye Congo royaume Congo nazo yebisa bino nalingi bozala les bolelela lisusu te nzamba lobaki tolongwa na bowumbu ya Congo yaona biso na ba prière na biso nalingaka kozoba video ezo wote pa msute na yebisa bino solo nalingaka susu te tozo kuna pasi
kuna baso boma bato kuna pasi boko koka ko silisa ngote pe boza na contrôle na ngote boso siksa mitema na bino boso so ba cardiaque pona yango po ezali mayele satan tie pona boma rabino eza shikoto satan asa ko bomela bino eza kaka pona ndenge wana pona bandenge mususu pe ozomona to lobaki yango to ligi ko zoba information ba suscité ya makila to mona na to lingi yango te to lingi départ ya sika bo sepelaka tango se koki oyo boko sepela nanu bo sepela te nazoloba ya solo au nom de Jésus nazo yebisa bino boko sepela oyo bo sepela oyo bandimaka te bakuriske bazonga na sama bele pona tembe donc leri yango yo bongo na motema na yo ozwa pe enlèvement na yo po Yesu ayekaka pona mabele te mais Yesu ayeko sangisa kongo na likolo e comme mariage yango na soloba les royaumes entre les mariages entre le royaume de cieux et le royaume Congo alobi Congo te alobi République démocratique te alobi RDC te mais alobi royaume Congo pour royaume Congo ezali sceptre na biso oyo basimo kimbango balobelaki au nom de Jésus ozomona donc yango wana tozoleka tozo continuer révélation mususu toza na yango awa ezali oyo tokoti na deuxième série tokoti na deuxième série ya oto bengi le tabernacle tolobaki première série nango na ko répéter série ya liboso ndenge nzamba lobelaki après na série ya mibale oyo ayoko lobela biso au nom de Jésus to pamboli susu nzambe na bolingo na yo nzambe na sanctification oyo yo za munene mingi na bolingo ya solo yo yeli biso na mokili po bolingo eza munene po bolingo yo Yesu yango nde salaki mokili oyo bolingo yo Yesu na mawana ye yango na aye kobikisa mokili na ye oyo Yesu alobi aye kobala mwasi na ye Kongo yo azali royauté ya nzambe na mabele oyo azali le royaume royal ya nzambe na likolo. Oh Seigneur de la paix, tu pamboli yo pona grâce, tu pamboli yo pona munene yo nzambe, na kombo na Yesu tolobi amen. Alléluia. Alléluia. Donc awa na kotanga yango poto comprendre na ndenge Seigneur azolobela biso pona likambo ya tabernacle na deuxième série. Donc nazo koloba première série nango. Première série nango ezalaki boye pona yebi on na mutu na ngai na lese sali vidéo ya tabernacle o ya première série wana série nango ezaboye nzambe azoloba atia elembo munene na kati ya David ngana bime pona nini nzambe lobaka ke otie elembo munene na kati ya David après nzambe lobi atie rouge na noir na kati ya David alobi lisusu na tie tabernacle na kati ya David na tie rouge na noir na kati ya tabernacle. Après nzambe ayokoloba na changer langage na ngai na changer langage mais azakaka na routingi moko alobi na changer langage nzambe alobi okomona moto afandi le sika ya bato to bayebi te mais moto aza le sika ya bato mais bato bako négliger moto wana mais bazoye bateke moto wana azali alliance ya nzambe nde nzambe ayekoloba l'orque d'alliance eza ya likolo na mabele ekomi arche d'alliance et comme pardon l'arche d'alliance na likolo na bonzambe na mabele nzamba zobengango les symboles d'alliance na lobi bien les symboles d'alliance après nzambe a tourné face na vers
ngai elinzeza alobi na ngai mon Seigneur lève-toi nzamba tomboli ngai alobi mon Seigneur lève-toi na lobaki yango na pesaki exemple na tango Moïse pe baza ko benga ye Seigneur Eli wa kende likolo baza ko benga ye Seigneur na lobaki Eli wa nizakaka elinzeza moko Jean-Baptiste wana zakaka elinzeza oyo ye na kombo ya Eli ezali nzambe atindi ye a continuer mission yango na tolobaki bana nzambe oyo baza kolinga koyokela nzambe te bazolekana na jugement baza kobungisa bango na monde de na sika ya pasi na jugement ya pasi mais nzambe aza pe na bana oyo bazoya oyo baza ba réserve oyo yesa tiana likolo ndenga lobaki na Jérémie na yeba yo kala avant yo botama avant ozala na mama na yo donc nzambe yebi biso avant biso to ya na mabele oyo au nom de Jésus. Alors sikoyo nde toke sikoyo na série ya deuxième épisode ya tabernacle na yebisa bino tabernacle oyo eza nécessaire eza très important nazo yebisa bino eza vie eza bonzambe epai nzambe amanifestaka puissance na ye tokoyoka yango awa tobandi au nom de Jésus. David est le tabernacle de Dieu. Voilà ton petit titre. La révélation du jour. Le tabernacle de Dieu le Tout-Puissant. J'ai vu à l'espace du ciel l'arche d'alliance qui se voit dans les cieux et à tout l'espace du ciel vers la terre. Ainsi parle l'Éternel de l'univers. Jésus a mis monisami. Le Seigneur Jésus-Christ se voit. Tant qu'on a ce moment, arche l'alliance d'Ali, kolomo biba. Même na babele batu bazo monango. Ezo monisama pour bien parler. Ezo monisama. Tina li kolo l'espace. Nde place wana nzamba zoloba. Yesu a mi monisami. Eloko ezalaki komi monisami likambo munene ezalaki arche d'alliance. Nasomona yango ezomonisama na likolo. Nzamba lobi arche d'alliance e monisami na likolo. Elingi koloba Yesu nde a mi monisami. Yesu aye kosala musala na ye. Na continue koloba. Ainsi parle l'Éternel. Le Seigneur continue à parler. Ainsi déclare le Seigneur Dieu. Arche d'alliance ezali esika nzambe azali komi moni sama. L'arche d'alliance est un lieu où le Seigneur Dieu se voit. Donc arche d'alliance ezali esika nzambe ami moni samaka. Tu comprendre l'amour. Na continue koloba. Ainsi parle le Seigneur Dieu. Jésus est l'arche d'alliance de Dieu. Jésus est l'arche d'alliance de Dieu. Yesu azali arche d'alliance ya Nzambe. Na continue koloba. Ainsi déclare l'Éternel. Le symbole d'alliance ezali esika Nzambe azali ko se manifester. Nzambe sikoyo a changé langage alobi le symbole d'alliance ezali esika Nzambe azali ko se manifester. Le symbole d'alliance est une place sacrée que Dieu se manifeste. Nazolo bango pe na français pour bato bayoka kalingala te balanda po o eza très important. Na lobisiko le Seigneur déclare et dit David est le tabernacle d'alliance de Dieu. Nzamba déclaré David azali tabernacle ya alliance ya Nzambe. Siko Nzambe kuna alobi tika toloba po boko tuna nga ba question. Nzambe kuna alobi Jésus est l'arche d'alliance.
na likolo puissance les hommes na tina se awa ayekoloba le symbole d'alliance ezali esika nzambe azali ko se manifester. Le symbole d'alliance est une place sacrée où Dieu se manifeste. Le Seigneur Dieu déclare et dit, David est le tabernacle d'alliance de Dieu. Donc, eliki koloba, David azali oyo nzambe azali ko manifester. Musala na ye. Donc, nzambe azo manifester musala na ye. Nesika ya moto oyo abengi David. Soki toke musika toloba yango. Nzamba tuni qu'est-ce que le nom de David? Le nom de David c'est une source. Donc ezali source d'eau. Ezali mai ya kelo. Nzamba bagisi mai ya kelo. Ezali source ya mai. Wana nde tina ya kombo ya David. Osomona siko nzamba lobi mai ya source wana elingi koloba bénédiction. Donc cela veut dire le Congo a perdu sa bénédiction depuis la disparition de l'étoile du ciel, depuis la disparition de l'Israël, pour bien parler. De Israël et Bunga. Donc arche d'alliance peut bungaki. Mais arche d'alliance est un symbole ya maya source et si ka nzamba fandi na David na ye. Et qu'on s'ala kaka na kombo ya David na kombo mususu te. Donc, et c'est quand ça va téléméli, à ce sera musala naïe. Mais le cola, ton moni yango, et nalikolo, pesomona na boy. Donc, source d'alliance wana. Donc, symbole d'alliance wana, et zongi na mabele. Et zongi na kembo na mona mabele. Donc, Yesu Christo, aye ko zonga lisusu na David oyo yaponi. Potolba, mais David a mazawabe. Mais David a zali oyo azoloba na bino. Nde yamona tozoyoka ndenge nzamba sa ko continuer koloba osomona donc tozala na ignorance te quelle que soit connaissance na yo quelle que soit capacité na yo qualité na yo dimension na yo mais nzamba sa kaka likolo na biso faut tozala humble il faut toi apprendre le susu koye ko le sila raté lelo na koko yeba mais nazala besoin pe na yeko le pa nzambe pona koko mona tombilinga na mona ke koki te. Il faut continuer pour sa volonté en Zambé. Bon, tu continues à Nzamba lobby. Ainsi parle le Seigneur. Plusieurs personnes ne croient pas que le Seigneur Dieu m'appelle David. Nzamba lobby batte belé. Bandi marate que Nzambe abenga kangai David. Ça c'est vrai. Pour Nzamba yebi ko sonde mitema na biso. Bino basala Nzambe. Bino de bokoki ko sunga peuple oyo Nzambe na Congo. Mais bino de bozo boma peuple Nzambe. Po bolingi ko sunga lilobo te. Bino bozo mona neti ngai na za ko fabrika ngo. Na shiraka ler nyonso. Eza Yesu oyo azoloba na bana na ye. Est-ce que bokoki ko comprendre te? Nzambe pesa yebi singai. Abibo kende na ba porte na bandaku ya ba passer bo pesa bango bonne nouvelle oyo mais na pamboli ndeko na biso moko tokoloba kombo te azana Kinshasa aza prophète alandaka ngai banda mwakala asalaka ba curiosité na ye atalaka ba message ba homme de Dieu balobaka alandaka ba mindele alandaka ba tebele na ba prédication na bango. Mais tango abandi kolanda message oyo Yesu oyo ezana kati na ngai tango Yesu azoloba na ngai yazola kolanda ngo to bengana ki a déclaré ozali le messager ya Nzambe ozana lumière ya orientation ya Congo c'est un prophète mingi pe ba yebi pona ngoloba kombo te ozomona na yebi pe ba passer mingi bozo supporter message oyo. Mais l'air na biso se koki photo la muka papa na ngai ba mama baza ba mama biso nde photo sunga ba mama wana mais ba mama ba telami bozo la na ba témoignage biso ba papa to telama te
nga nazosala mosala na ngai azosala role na ngai nzambe apesi ngai mpona bondela bino napesa bino message mpo toyamba yango biso totobika mpo lobi tokozonga kaka na nzambe fo tobosana ngo te nazomona mpe bahomme de dieu mosusu na Allemagne bazobenga biso bazoyamba ngo bamosusu baza na Suède bazoyamba yango bahomme de dieu baza ebele bamosusu tozosambela mpe na bango toza na évangéliste toza na bapaster mpe bamosusu bazoya mpe bazokendela bango mpo baza kososola te ozomona nde yango na nazosenga na oyo nyonso aza homme de dieu toza barepresentant ya nzambe toza baberger fo tosengisa mboka na biso ezonga champion ya mokili mobimba. Le Congo est plus que les États-Unis. Non, na kena makomi na makamba Congo te tozoloba na makamba révélation omoni awa yango na nzamba lobike batu mingi bandimaka te ke nzamba benga nga David. Nzamba benga nga David. Nzamba benga nga David l'air nyonso. Tango nzamba zoloba na nga atali abenga nga alobi na nga David. Natali na 4 coins ya mokili mobimba. Oyo aza na motema lokola yo azate. Yo David na miso na nga oza malamu. Na miso na nga nzambe oza malamu. Nzambe atala motema. Atala motema. Ozomona. Donc na leki wana tokei na révélation mususu o wana ezalaki deuxième série ya donc ezaki deuxième série ya David. Na continue. Et c'est là noté. Dans cette révélation, le premier paragraphe jusqu'au 4e, le Seigneur a donné la définition par la manifestation divine de l'arche d'alliance, sa puissance par le tabernacle depuis l'Ancien Testament et qui continue à se manifester la même puissance jusqu'au présent moment du Seigneur Jésus-Christ par l'Esprit Saint de Dieu. Donc, awa nzambe na likambo ya tabernacle e bandi na tangu ya ba Moïse kuna nyoso na tangu ya ba Moïse e baza ezalaki déjà. Alors nzambe azo manifester puissance wana ti azo manifester na David ba chapitre la Bible ezali ndenge David amemisaki tabernacle ndenga binaki baluki na mabele batu mwasi na yekutu alobi yo na niveau na yepuna nino kondoko ko se ridiculiser ko bina boye. Mais David a répondaki oyo nga nazo binela ye boye oyebi ete ozomona po David ayebaki nzambe ozomona. Alors donc nzambe azo manifester na Elinzeza comme tabernacle na ye. Et puis na lingi na bakisa ndenge nzamba yebisi nga sikoyo nzamba lobi yebisa bango ke yo zali sanctuaire ya nzambe na fanda na ndako naza na umeni mingi na umeni bambule bele. Mais au début tango na fanda na ndako yo nazo komona na bima po nazo kokate kofuta bandako ba loyer cher na mona ngina déplacer. Mais nzambe déjà avant alobaka na ngai ke esika yo fandi ezali lieu sacré bato ebele baya kozwaka mapamboli na ndako wana po ndako yo o na fandi oyo visitation kote eza visitation te nasalaka na nzamba awa na salon awa epanga nazali awa lion de Juda ayaka wana afandi ayaka te na chambre na nga azolakisa nga ndenge akolala na biro na nga le Père Dieu le puissant et liso munene leki ata mobimba ndako e visite ki nga wana na koma ki lokola ekeko ozomona lion le lion de Juda na forme colérique na biro na fandi wana na sutuki boba lion aza wana afandi pona leka wana nazokoka te très colérique akokokisa msala wana nazoyebisa bino na côté ya salon ya famille et pas famille nange fandaka. Mais kuna na mona pena ke boule ya lumière ya munene ye ezo tourner na zotala kakabo avant na mona na zotala télévision mais na yoki muta distraire ga siminga awa na côté gauche na tourner mutu boy na moni mutu te tango na somisi boy na moni lumière ya boule ezo tourner boy mbala moko pa boye na miso na so mona ngo boye. Donc et côté na maliboso à télévision pour na za mbouye na télévision te na tali na tenga makamni nga na zo mona na fandi pe na za nga mo na ndako
makamne nazomona na bimi wana na ye na salon awa place oyo na fuka me na sambe nga nzambe makamne nazomona tsanga yao na zongi na bando la TV na se disre sos oyo atouché nga ya deuxième fois na tali nga o touché nga sos ya deuxième fois na tali boye na moni lumière ngo ndenge moko me ya mwa muke nango boye bezalaki nini après na yo kozwa révélation na butu oyo bina ko comprendre jour on est là le jour apesaki nga fongola donc na yo ko comprendre na kati ya méditation na nga ki oyo boule ya munene ezalaki présence ya le père oyo ya mibale yaki ya mwa munene me ya muke ezalaki présence ya Jésus Christ ama na ndako ezebele na cuisine na ngai nzamba al akitis alobi na nga na ba 4h du matin na lalaki ya alamusinga abi kende na cuisine na yo nazo kita na escalier na koti na révélation ndenge masumu ezalaki ne bale ya salité et koti ne bale boko maite et bale poto ba masuba ba nye ba rouge ba nini salité donc je ne sais pas comment dire ça donc salité ezo kende na forme ya nyoka mais ebale na forme ya nyoka nazo kima mona bi Seigneur na ngina mona somo te Seigneur lobi ti aussi sa vision wana ne na longolio malgré na telemi nazo kite na escalier na yebisa bino nazo mona ngo nzamba zo laksanga ndenge bale wana eye muke eye fine ekokota na mai wana nyosalite ne kokota na nzete eye na nzete on formé croix après na moni livre za ko landa yango livre na e pe na se ale ebimi eke na côté ya croisement ya croix livre na croisement ya croix nde siko nzamba bandi ko lobela ngai omoni ndenge masumu ekotaki na kuruze o ezali Yesu ndenge Jésus azwaki masumu na biso ngai na moni histoire wana nazako yebisa mo pasteur moko histoire na lobi nga oh te sen pasa ngana bibo na yoka témoignage ya pasteur israélien moko na kota Moyen-Orient ayeki pe alobaki masumu ezalaki lokola maya salité bale eno kota na croix pasteur wana lokola ngana lobaki naza na ntina te tango na yoko lobaki mundele muta lobaki yango ndimi nde alingiso so compliqué ngate bino boso kolanda impression ya bamindele trop yanga ngono mundi boso koka pe makambo nzambe te donc na yebisa biso nzambe oyo bazobenga Jésus aza nzambe ya bokoko na biso nzambe ya Abraham nzambe ya Isaac nzambe ya Jacob nzambe lobi na ngai tanga ndenge nga na pesio bolingo na ngai na pesio bolingo na ngai na Genèse 35 kuna epai ya chanzaki Jacob na kombo ya Israël nzambe lobi bolingo na ngai ndenge apesa ngeza na Genèse 35 donc nazomona naza kaka Jacob wana azalaki donc yango na lobi ke bakoko na biso akala tozomona ke bazonga mais nzambe donc eza na makambo ebele moi toloba ngo siko eza te po eza facteur ya temps tokolakisaka bino basekret malembe nde bokodécouvrir ke nzambe azali nzambe oyebi ntango bato bazokritike nga olobi oza kaka David olobi oza kaka Emmanuel oza kaka Eli bona yebisa bino oyo azosolola na bino lelo oyo oyo nzambe atie ye comme sanctuaire na ye mpona na sisi lisolo ya sanctuaire te oyo nzambe atie ye comme sanctuaire na ye azalaka na nzambe deja ye wana nde nzambe asaleli mokili oyo ye wana nde azongi aya kosukisa mokili en Jésus-Christ de Nazareth ye wana azongi ye wana nzambe abimelaki na ba Daniel na ba prophète nyonso c'est le même esprit ye wana lelo azomuto po nzambe alobaka na ngai abenga ngai roi c'est à toi que je fais toutes les choses dans ce monde tu es le roi sur la terre nazoyebisa bino natomboli loboko na nga nalobaka ngo lere nyonso bokokoka ngo te
tango nazo tombola loboko oyo boyebi makambo eza na loboko te boyebi te boyebi makambo eza na nzoto na ngai te yango na po mutu makasi eleki trop bolingi koyeba te nzambe alobi bon peuple périt par manque de connaissance bakonnaissance mindele akokoza na connaissance ya nzambe te mundele akozwa ngo na biso bakolo nzambe le dieu de l'Israël nazolo bango ata soki mundele azoyoka ngai soki atuni ngai na koyebisa ye biso nyonso tute Israël ezali première nation oyo nzambe abengi na Abraham eza Israël Yesu aye kosukisa mokili na makila na ye wana ezala mindele ezala biso ba noir to yambi Yesu na kobota lisusu na makila na ye to komi ba Israélite na likolo kuna nazolo ba bien mais d'abord oyo baza penda les enfants le peuple la race de Dieu eza biso bato musinyo yo mais na bisabino mindele mususu kutu bakokota na lola ne ba Israélite mingi pe ba ozanga nazo bisabina solo ba race mususu ba chinois ba japonais ba ekolo mususu ba américain bakokota na lola ne biso bakolo nzambe tozangi lola po tout makasi eleki trop nzambe alobaka nanga l'étoile du ciel a été disparue par la violation des noirs. Ce sont les noirs qui ont fait disparaître l'étoile du ciel oyo eza kolakisa mbotama ya Yesu boyebi étoile du ciel wana zana asa Emmanuel c'est l'Esprit Saint ye wana nde asalaka fo eza na version tozolo zela na sesana likambo ya tabernacle alors tozongi na sanctuaire naza sanctuaire ya nzambe nzambe azoloba na nga yo za lettre na ngai na tindi na mokili mais lettre wana eza couvert na enveloppe soko fongoli enveloppe otali lettre ozu lettre ozotanga lettre wana eza Elizeza makomami na kati ya lettre wana ezali Jésus Christ de Nazareth nazoyebisa bino makomami ba écriture wana ezali ye moko Yesu mais ba écriture oyo eza na likolo ya lettre wana ezali nde Elizeza soko zuye ofongoli ye omoni Yesu aza na kati eza ndenge moko ndenge naza sanctuaire ya nzambe na kati na ngai nzambe azosala mosala na ye yango na nzambe atunenga ntango nazoninga nabima na ndako nzambe atunenga oyebi likambo oyo babengi sanctuaire nase na repete yango ata na bavideo mibale oyebi eloko babengi sanctuaire elingi oloba nini nzambe ye moko arépondre alobi sanctuaire ezali esika nzambe akokisaka liloba na ye na comprendre nga alobi na comprendre donc nzambe azokokisa liloba na ye epai na ngai donc nga naza sanctuaire ya nzambe yango na nzambe atelemisi nga abengi nga mon Seigneur lève-toi donc natelamaki na banosala mosala ozomona mais na bomoto boye nazoyeba te nazoyebisa bino solo oyo nyonso nazoyebisa bino nayokaka na nzambe to nzambe amonisaka ngai nde ngai mpe nazoloba na bino oyo nzambe alobi na ngai te nayebi na ngai te mpo naza na la chair mais ntango naza na esprit nayebi oyo eza na kati ya bonzambe mais na mosuni nazoyeba te soki nake na esprit nazomonaki naza na nzambe nazomonaki nazosala bamesi na ngai liboso na ye nazomona bilamba azolatisa ngai eza na prophète moko aprofetizaki na liloba nzambe oyo tozosala alobaka na ngai alobi prophète Elizeza alobi na ngai yo bakoyamba yo na Inde nazomona kosala voyage na Inde eza kutu ngai mama moya nde arapelaki ngango abime makambo yo zoloba na biso prophète Elisa yebisaki yo ki bakoyamba yo na bakote mo nora wana bakoluka yo grave mpo nzambe akotungisa mokili mais oyebi ke baindie moko baye kodécouvrir nga na église moko bakomeli nga soki naza na WhatsApp na pe mais nayebi soki indie wana aza lokola azobela sikoyo soki ayoki nga na komeli te sa malade donc il faut nga nakende na Inde nakende ya bonne nouvelle baza na posa na nga moye te ozomona ke déjà papa Elisa alobaki yango
Donc amona biloko solo omona biloko siko eza accompli siko ngana okende na ende ndengene Congolais fa yoka nono alia ata soki bolingi ngai te ngana lingi bino peuple ya Nzambe Israël il faut alia lilobo yo ozomona siko nde tokei na dossier na biso ndenge to continuaki na parler makambo tali alliance toye bango bien naza David ya Nzambe na mabele oyo David abenga Nzamba benga David naza David na ye naza roi ya mabele tokomona yango tango ezokokisama bientôt nde tokoyeba ke makambo tozoloba eza solo au nom de Jésus to continuer awa bato Nzamba lobi bato bazali kondima te Nzambe abengaka ngai David wana déjà seto leki yango nde na yaki koloba po esilaki te nde na ye koloba ngai na lobi David eza lipa na ngai wana na kati ya révélation tango nazala Nzambe na oswa na ye tango Nzamba azomonisa nga odongo ba événement oyo ngai na répondre mais ata bato bazondima te ke Nzambe abengaka nga David mais ngai moko na yebi na lobi ke David eza lipa na ngai. Donc naza na kati ya bo David. Donc David c'est mon pain. David aza source ya bénédiction ya Congo même mokili mobimba na Afrique. David azali mapamboli ya Congo. Po Nzamba bengaka Congo zamba ya David po Congo na nesalité. Congo eza na forêt na nesalité. Nzamba bengaka ngo zamba ya David. Lelo Nzamba so benga David. Nzamba Congo benga Emmanuel. Abenga Emmanuel. Tango Nzamba so loba biso tu tokendo kota na kati ya Emmanuel oyo azali papa Elinzeza. Donc parce que Molimo Santo na bunzambe asa na frontière te ndenge Nzamba yebisaka nga Elinzeza asa na frontière te na sa na frontière te yo ko bloquer nga awa nga na koko sala yo mais tu ne peux pas comprendre parce que ça Molimo Santo osomona bosa ko comprendre li lobate oh yeso so ba kango ina seso nazo seka bosa ko comprendre te bosa ko comprendre te na Molimo Santo c'est un seul esprit qui fait tout. Il est partout. Il est à sa peine yo. Mais degré sur le degré selon le plan de Dieu au nom de Jésus. Ngai nazana kolinga bino mingi pour mission Nzamba pesengeza munene fo ba ennemi ba mona pena réussite ya Congo za ndenge. Oyo bandimaki te ba komona yango. Nazo yebisa bino. To continuer. Awa na yoki na continuer. Ngai nde na monaka Nzambe bola nango malamu sikoyo ngai nazoloba ngai Elinzeza nazoloba alleluya ngai nde na monaka Nzambe ngai nazalaka na Nzambe wana ngai nde na yokaka Nzambe wana ngai nazali Nzambe wana ozoyoka philosophie ya parole ya Nzambe. Donc mutu Elinzeza ngai nde na monaka Nzambe ngai nazalaka na Nzambe wana ngai nde na yokaka Nzambe wana ngai nazali Nzambe wana. Est-ce que tu comprendre? Donc Nzamba zo sala cercle na bunzambe na ye na bana na ye na famille na ye. Donc même Nzambe wana a se transformé na mutu. Mutu a comme mutu. Au commencement c'était la parole avec Dieu et la parole qui est Dieu. Ozomona. Donc Nzambe wana azo sala mouvement na ye yemoko. Aza ko se manifester na ba fonction na ye. Tant que tu n'as qu'à question et déclaration dans le royaume. Quelles sont les qualités du royaume de Dieu? C'est par le règne, l'autorité et ses fonctions. Et ces fonctions, Nzambe abimi na kati ya libumu ya Marie. Nzambe abimi bébé na kati ya oyo ye moko asalaki ake komi botama epai na ye. Marie asalaki kotambola na Jésus.
Marie akomaki nzambe. Akomaki nzambe po azotambola na nzambe. Akomaki nzambe. C'est comme elinzeza. Nzambe azo manifester pai na ye. Elinzeza komi nzambe po nzambe aza na kati na ye. Au nom de Jésus. Nzambe koko ye pai na yo. Okomi nzambe osa komi yeba te. Nzambe alobaki yango na Moïse po bakolobaka ko ngai nazoloba nazo komikomisa. Nazoloba o eza vérité. Nzambe alobi na Moïse nazokomisa yo nzambe. Aaron azokoma prophète na yo. Ekokisamaki. Ekokisamaki. Eza Bible ezoloba ngo. Osomona nzambe alobi na elinzeza ozali sans frontières. Je peux porter même ton nom na kokolata kombo na yo. Po eza bunzambe. Oyo nzambe lingi akokisaka yango. Toleki wana nde na esika wana naza kotambola. Je vis l'image de l'Afrique. Na moni susu image ya Afrique. Kuna na monaki image ya Afrique ekomi pembe. Mais na yeko mona susu image ya Afrique. Pona nene nzamba zo continuer komonisa biso image ya Afrique. Ya Afrique na lobaki kene bandele mutu ya Yesu ekomaki Afrique mobimba. Nazomona na front na lumière awa na moni matoi tout ça. Mais na moni munoko ya Jésus ezoloba. Et tout justement na côte ya océan na ba Congo munoko mais munoko ezalaki RDC mobimba et ça les forme ya RDC mobimba mais ba lèvre munoko ezu na côte ya océan alors mais munoko ezoloba donc le Congo royaume Congo eza la parole de Dieu ata soki oza docteur oza maçon ozali infirmière, ozali administrative. Yebaka que tu es la parole de Dieu de ta naissance. Mais les fonctions sont différentes. To yebaka likambo na malamu. To yebaka yango. Tozali ya nzambe. Nous sommes la parole de Dieu. Soki nga na lobi ke na zeli loba nzambe, bozo mona ngo kilo. Mais EDC eza la parole de Dieu. Le Congo est de 3 personnes. Les 3 personnes de quoi? Le Congo est de 3 personnes en Dieu. Privilège à boye. Na habité. Alors, na sili sakite tangu tozolo balikambo ya ndeko wana, ya pasteur, ya prophète wana. Nde amoni ke nazana kati ya lumière ya orientation ya Afrique. Même Congo, même le monde. Sous l'isolo ya prophète wana oyo avant na continuer ya prophète wana oyo na mona ki a pesa un rapport que a monique na ba documentation ya ba homme de Dieu no sa tangi na oloba pe kombote a monique biso elinzeza na Yesu azana ye. A mon message de orientation ya Congo pour l'Afrique a mon yango pa yangai lelo abenganga le messager de Dieu ngana ye na zaba camarade te to yebandika na lelo banzambe a mon ngana no boite physique ngana na mona ye boy physique te mais na kotanga maloba nzambe aye ko discerner yango a sengi ngai na sala bref livre ya muke quelques pages pour na kopesa idée ya mboka na biso nzamba lobi nini bato ndenge wana bazana mapombole muto ndenge wana azolakisa na nzambe kaza humble azolakisa ke na nzambe azoluka mboka na yebika azolakisa na nzambe ke foto sangana albi soko tindi ba livre wana tokokaba yango tokosalela yango ba conférence. Na mona ki livre mususu nga na mona ki te mena landa ki na video moko ba pesa ngai na busani kombo ya maison wana ya video wana baza ba journaliste baza na Congo na Kinshasa ba parla ki sur le livre il y a un homme akufa depuis 2008 mais nzamba lobela ka yepo na Congo mais au monde que tant ba moto azala ki ko défendre ngo ba comprendre ki ye bien et puis makambo aloba ki nyose kokisami
mais elembo moko nga nakangaki na message wana pour muto akufa oya koma livre wana alobaki ke Congo akozala pe na pouvoir ya Joseph. Mbala boni nazoyebisa bino ke par l'autorité de Jésus na lata couronne ya Joseph. Et puis par l'amour de Dieu naza na trône ya David. Lelo tokomi na famille mususu tobengaka famille ya Lévi. Donc descendance ya Moïse to sambelaka na ye avant na loba na bino lelo yo ye wana bengaki ngai boyebi ye pe to sambe azali makila ya mukongo ya Moïse. Merci beaucoup. Donc to continuer koloba wa awa zalaki pe message nzamba apesi ngai na pese pa prophète wana. Sikoyo message amwe za boye alobi pesa ye message oyo alobisa yango na basali ya Nzambe na Congo na tindelaki ye na publier yango pe na WhatsApp na biso. Message yango za yango yo: ceux qui sont choisis sont devenus les guerriers dans le ciel et sur la terre. Ceux qui sont choisis sont devenus les guerriers dans le ciel et sur la terre. Tozobuna likambo ya ko battre likambo tozoluka na molimo santo. Na ndenge tozo sambela, ndenge tozolela Nzambe, tozaba guerrier. Tozobundela yango a partir na likolo na Nzambe te pa azali. Pena mabele awa Nzambe akokisi yango. Yango no moni Nzambe pese message. Eza lokola message de félicitations na boyo balela rapona Nzambe. Ceux qui sont choisis sont devenus les guerriers dans le ciel et sur la terre. Oyo ba ponami, ba komi ba longa na likolo pena se. Donc na leki. Pendant cette révélation, j'ai vu que tu avais adressé aussi ces messages à un évangéliste. Maintenant, évangéliste, on a mingi na Kinshasa, na ba journalisme kuna alobaka mingi, mais tangu nazo lobango na monaki prophète on a passé message on n'est pas évangéliste voilà. Mais autres zo ba bloka ba komba ba tuté. Nde yango na toleki awa na koloba yango po eza ndenge Nzambe azo memela biso na koloba yango ndenge Nzambe azo memela biso. Année passée Nzambe alobaki na kokisi 80 ans na ministère ya Jésus-Christ. Année oyo Nzambe alobi nanga a rappeler nga alobi nanga Élie a accompli 81 ans dans le ministère de Jésus-Christ. Et 10 ans depuis l'étoile du ciel fit réapparaître. Donc, na kokisi 81 dans le ministère de Jésus. Puis, na kokisi 10 ans depuis l'étoile du ciel vient d'être apparue. Donc, depuis que l'étoile du ciel vient d'être vue, n'ayez commis monisama étoile du ciel. Donc, et kokisa mis 10 ans de l'eau. Depuis le retour de l'étoile du ciel. C'est dans l'étoile du ciel les années, c'est expliqué bien en mingi. Il y a un que l'étoile du ciel est un bungi, Israël est allé sur l'antinate. Israël est silaki disparu. Mais l'étoile du ciel est zongi. Ça fait 10 ans. Donc cela veut dire Israël est zongi. Et ça dit lembo ya liloba. Il y a un tosoloba, et l'homme sous son loba qui était, et ça critique. Mais dans son homme sabino, dans son sabino solo. Bato ba yebi Nzambe te ba ko tangisa bino likamba Nzambe ndenge ne. Biso tozo forcer ngote. Nazo ko forcer te na que nous magie. Nazo ko forcer te na que nous bokoko. Nazo ko forcer te na que nous kota na ba mai. Eza déjà bon Nzambe na biso, ya bokoko na biso. Na yebisa bino, o bazo sa l'erreur. Ya ko loba que Jésus aza mundele ba Nzambe na bango. Biso eza kimbango bozo sa l'erreur. Na yebisi bino boko regretter. Oya bengi nga nazolo bana bino ya zana aza Yesu ti Yesu anazana Yesu anazana na ti noa azande kona bino
me bozo bwaka ye kaka po mindele nde bayambi ye po bino bolingi koyamba ye te yango na mindele bayambi ye bato mosusu. C'est pour cela qu'on dit nul n'est prophète chez lui. Bango bayambi ye basaleli ye bazulele même business bazwi bambongo badelivrance makambo ebele me bino bakolo Yesu bobwaka ye boboma ye bolingi ye te botekaki ye bolingi ye te yango na bosouffrir mindele bazwi ye yango na asa mindele me ngai bisanga Jésus wana na l'hébreu ndenge nzamba senyaka ngai comment Yehoshua eza solo na hébreu eza lukutete eza solo Yehoshua na lingala Yesu na Kikongo Nzambi na Chiluba na kanisi pe Nzambi uvenini na Kibongo Nzakomba échanger ba forme koloba échanger ba forme bolingi kaka fo benga Yesu Yehoshua pona nini bokomi ndenge wana wana ezaki hébreu na lingala Yesu na français Jésus na anglais Jesus esalukutete Nzambe atalaka motema atoko ko benga ye Yehoshua comme tu veux mais Dieu d'abord voit ton cœur. Dieu voit ton cœur. Ngai Yesu na yebisa bino na ndenge na découvrir ye na bengaka ye mingi vérité. Toi tu es ma vérité. Na yemba nzembo moko nazo yemba na katikati ya nzembo ngo pour bo comprendre ndenge na benga Yesu aza vérité. Yahweh nangayo mukonzi monene na bolingo etoli na Yesu bolingo abikisi ngai abikisi mokili oyo Yesu nangana niyo mingi namoni ozali verite ya mokili napeleli yo Yesu nanga Mwinda uti na likolo epai ya papa majesté ya mokili ekiti na se ezali mwinda ya la vinanga Yahweh nangayo mokonzi monene na bolingo etondi na Yesu bolingo abikisi ngai abikisi mokili oyo Yesu nangana nandi verite nalani Yesu nangayo esika nyonso ozali ye nazali na yo simba na loboko na yo tambolanga nazala na esika nyonso Yesu bolingo mwinda ya mokili na biki na ngai Naleliyo Yesu nangaye napeleliyo verite ya mokili oyo Yesu nangana eleliyo nayamiyo Yesu nangayo nde omoni amen nde omoni nazwaka ye verite po aza ya solo. Il est celui qui existe à sa vérité. Ce qu'on comprendre Jésus, dans son mokilo le nyango souté, Simon otanga kena komona mbotama ya Yesu. Asengi nzamba zongisa po amoni loko ya linga ki amona. Bongo ngana zozala na ile nyonso. Kaka po nzamba linga kokisa mission na ye. Yangona na loba na zana ntina pouvoir te. Mais naza na ntina ya bolingo ya Nzambe batu bakomona ke nazowelela pouvoir nazowelela te eza plan ya Nzambe yango na sujet totie nani akoki ko déclencher liloba Nzambe pona Congo nani akoki kolongola loboko ya Nzambe na Congo to utotanga Nzamba lobi ndenga simbi Congo lelo ndenga simba ki Israël na tango akala parce que il est la vérité ndenga simba ki Israël na tango ya kala
Mais Satan nde ayaki kopanza mariage ya Israël. Yesu azongi na mwana ne elinzeza. Aye kozongisa mariage wana. Etikali cette bandi célébration ya royaume ya Messie. Osana dans le lieu très haut. O tozo yemba l'air nyonso, tozo célébrer. Bino bokomi na ba verset mususu, bozo yeba teke toza na reine ya Jésus. Na kombo na Yesu.